y a confiance. Il y a liloba. Oyo Marthe. Amonaki te, mais Marie amonaki. Marie azalaki toujours attentive na makolo ya Yesu. Marie amonaki ke soki akeye pa Yesu, ça monaki ki mta vision. En toi Marie ki mta vision. Parce que dès que na si amoi awa na makamba nzambe so na vision te oza mta passe. Dans les choses de Dieu, il faut avoir beaucoup d'attention. Parce que si vous avez attention, tu peux rater beaucoup de trucs pour rebater. Que Osana catch Osana libanda. Amen. Parce que Marie, tant wayaki na liboso ya mokonzi, bango na ndeko na ye, Jésus kota la bango ataki na ba disciple na ye. Ayi kota la bango pour ne pas ezala ka visite normale. Mais Jésus soka leki nesika lega toujours na tina. Alikaka na tina bandeko. Soki Yesu aleki na nzela na yo eza na tina. Il faut qu'on soit attentif pour ne pas que c'est sûr eloko nini nzambe alekeli na liboso na yo. Na kozonga mwa musima muke pona kota lisolo na biso. Na bata tango biso surtout pour recevoir qui Seigneur Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur. Je pense mutu na mutu ayebi momo wana ezalaki ndenge nini liboso na nzambe pe liboso na ye moko. Lolenge nini ye amonaki asantaki na nzoto na ye. Amen. Owa koloba ke Yesu alekaki epai na ye bongo atika lolenge azalaki be asante eloko te be ayaki epai nzambe parce que amoni ke baseki ya toa kosambela soit amonaka bato basambelaka be amonaka bato balobaka parole de Dieu ye pa ye koloba parole. Je pense pas mutu na mutu ayebi bisika nzambe alokota ye. Mutu na mutu ayebi bisika liloba nzambe ekutaki ye pe epesi ye sens epesi ye bomoi epesi ye pe makasi oyo koyeba ke non ndenge nasi na telemi boye nakoko mosusu ba blague te. Amen. Pétant tout na banda kuna tsoto yene esika oyo na banza wana vraiment matepe tozo ne pas surtout na beta asete na poto. En Europe, c'est pas facile de servir Dieu. C'est pas facile à attendre l'oreille pour na koka liloba na nzambe même une seule seconde na kati na mutu. Tout le monde est pressé. Tout le monde est des écouteurs dans les oreilles. Tout le monde a ça mutu moko oyo tant azali boso ya eloko moko boyo zo sala akoko ko sorti na s'il te plaît amusu ka zo kata saleki. Mais soki omoni mutu peut-être ata na bus ata na ba métro pour totambolaka soki omoni mutu olingo bele liloba nzambe atie lito ya yoki ya mwana nzambe. Amen. Et puis ebi valeur nzambe wana mingi bazalaka na moyen te aza na tante ya koyoka liloba na nzambe. Et Marie tango amoni nzambe Yesu ayaki epai na bango Marie ayaki ya camarade ya na bango baleki ya Lazare baki Jésus alaki muninga ya na bango tango ayaki soki mutu mususu alingaki ne bango pande kona ye non ba disciple bazali fetu ko ndolamba to ko dosa ko mais ye atalaki abi etoka bona penza ngai na mweso na kanga makoto ye pe kuna bi ngapi fena bonsa makusa siko na ko bonsa makusa na ye zo mono ndike ke non il faut tango bonsa makusa ko bazana le kine malamu leki ne ba ko funga ipo bonsa makusa wana mais leki ne atalaki amona ki non te alobite ngai bana ka koto do asinaki pe na mona sinaki parce que so ba bengana ki ata so ba bakine lelo ke ndende ko peta ko bakine non lo kwa po sali boyepe en tout cas pe do kabani na mona ngaka nzima. Amen. Parce que modelo Marie avandaki na makolo Yesu tangu Marthe zo funda ye alobi même que makolo ya misapi ya makolo ya Marie et comment et kangama ki penda na si donc il va des autres bouger donc muto penda avandi donc tant que nesu ngungi asuye akoyoka te. Amen. Parce que tout le na liloba nzambe koyoka cette parole de Dieu tant que yaka mpona koka liloba nzambe et un moment où ils sont disponibles yo na nzambe. Amen. Et ça moment où tu es dans l'église et aujourd'hui on dirait que non na minute on est na zaboué bakoko ko sala nga signe moko boye pe na ko répondre rapidement bakoko bien nga pe na téléphone na ko to ba na sa l'église bakoko ça m'appelle loko moko donc ntuma ko ba pe na yaka nanu atiki na ndenge oza awa atiki yango yaka na koto yo bi kuna kupulu otelemi okay non ngonga ya parole eza ngongo ezali c'est donc o benga ngo ezanga eza spécial. Amen. Eza na donc na blague parole nyo soki za puissant. Eza te que lui bater
na sina yoka ngo. Amati ya mata na sina yoka ngo. Te neko. Te. Parole de Dieu, ezali loba oyo tango yake yaka na ndenge na ngo. Na lolengi na ngo. Peut-être so kota dans la distraction mais yo yebite. Ozoma itike ngayo ngani na sabe pena mosani yankolo pena nzambe ayebi ngai nzambe ndenge za boye ngana yepenza donc penda ko bakama haji. Amen mandeko. Non? Nzambe ndenge azali wala camarade moto te. Amen. Yadi ngaka muto asala ka bonne part. Muto asala bonne part de nzambe adingaka. Muto azuli monisa na nzambe na kati na siri na kati na kozala obe na bokebi asa attentive pour na koka parole nzambe na lenge sengeli pour asale la ngopelo lenge sengeli de muto na nzambe alingaka. Amen. Ezake ke oyo no ngai ko ndeza bo ngaba verso suna sina yeba ngo ngani na kuto ndeza bepeda teka pena bible ko donc so ata suna na bena iglesia kuna kuna zala amen pour ba mate ya penza na yebi na nyonso. Amen. Te mate ko iba nyonso ezate Marie azalaki toujours na sema kola Yesu na bana makambo Yesu bande ko loba na ye ezalaki makambo o te peut-être to loba na tangu wana Marie ne se passe yoka pe mususu mais le kola lingaki pendake ayeba na profondeur na yabo nzambe oyo ezala kati ya Yesu po Yesu bande sala ba miracle na ngonga wana avant epa na bango. Amen. Avant sala ba miracle ete ke ya moni Yesu ka epa na bango boye kaka ya ninga na ye non ase bande ko sala ba miracle oyo ayeba ki déjà bi mutu to mona sala ba miracle na nzela yo ayepa na biso mbadi ngao mamba ko ya o comprendre dabi ngamba mo ko ya kutu penda kutu pe ya kolamba elo antuka ya vanda kuna ngai awa aponi opele ya kupona tebe ya kubanga te ya soko kubengana nga bengana nga soki pe ozana nga leki na yo okozala nanga me pona siko ngana zao. Maria vandaki na makolo Yesu avandaki azako yoka Marthe pe kuna mtema kaka pasi Marthe bandi agitation Yesu penza yo pena ko sende ko na ngai te ako yendi ngai ebila musolo na osala usuko ndeko tuki badozo ni pai to sali la nzambe to bongisaka biloko pona nzambe bipo to bongisaka biloko pona tusuto ebita pona bana so mimi na chami na nzambe parce que bon nzambe to mwana banda kuna biso. Amen. Okofana na eglize osa iloko moko boye ozosala musala moko ya nzambe tango osa musala nzambe ndeko moko ba pembele nso to sambela na yeye yo mtu zaka explicateur no sala no yo moko okomona munira osembela kumelaki okolo kumtema babi umo ekisante bezani kize bele boye penza manise bena vanuna banda bali puyana atu musaki tinapite puyana ngebanda mais mama stele msa wake yakona adi na projet ne moko na nzambe abeso comme na église za possession ya likambuana akota spiritualité yo ko za connecter akota na spiritualité kota na ngo kama unataka kwa imani lipango ya kwa amen. C'est me libérer ça bonne part et tout le monde pona bonne part comme on est dans cette nzambe na ngai ata na toki na zanga moko na kwa mtema mabete na zawa na pona kosa msana na ibitila nini ya nzambe wana na ibitila nini na nzambe wana nzambe lingiso benketite. Amen. Nzambe lingiso benketite nzambe alingeli so benketite wana penda omona o baba ka songa le bonheur na parole wana te sonde moi ekoni moi oza na pso mwana ozo kanzada na de na chemin éternité ozo bunga ozo tikala na o tikala na mona nzambe na kamona nzambe na pena nzambe alobela kanga azongisa mais ozo bima ko na murmure na ba corriger ba inquiétude agitation et donc Jésus a s'appelé qui na martyté attitude na ye. Amen. Attitude na ki mabe attitude na ye ba ba ko déranger ba ngope na kata mate ya oyo ye ndeko ne ba ne ko kamata antusu tebe na yesu bana bela mtu alebe na bi moi mo so bana antuka za bana déranger ça mais lokola kaka na bonzambe na ye angane ko blesser ba kuté habiter na zo msele kaka ke non Marie a poni la bonne part. Amen. Na banda kama ki tena tatu penza batanzembe bandenge papa openda na biloko sino sala po na je pense ba disciple de na moi alamba ki pamba te azuma ba disciple ba lebele atala bino ko ba pa na ndaku boye fina Jésus bénédiction tout to ka pe bongo. Amen. Mo pa ye na ndaku bono panza na banda pasteur aye mama innocent ni mais ba ina fa ede na papa na pardon mama na kota nila odo buka soso te ya mye no na moto rapide mais bango ba yebo na prière
bayele bilo. Te bayele bilo te. Te bayele bilo te. Parce que nous sommes mélangés. Nous sommes mélangés. Tant on a Goliath, il y a Goliath. Amen. Et tant on peut Goliath, il y a Goliath. Donc tu peux Goliath, sauf que tu bongami, tu bongi sur mon balami à la santage Goliath amour. Si Goliath comme la murmure, Goliath comme il a des soucis, Goliath comme il a mon caso c'est la tête, il pas les bébés. Il faut lui pas voler à la parfaite devant Zambie. Et ça l'a dit, moi, quand lui, quand oui, ah, bénédiction qui m'a foutu, qui m'a bloqué, m'a foutu dans l'anneau. Mais ce qui est à gauche, moi, quand à droite, moi, quand ma bé. Et surtout dans l'église de Dieu. L'église en Zambie, tout ça, tout ça, la paix, toi, bandana moulim, tina makolo, tina nzoto na misisa, nous sommes au Koum Sanzam, mon lim au Koum Sanzam, mon thème au Koum Sanzam. Pour nous rater, pour ceux qui soient hier, et ça a été qu'on Zambé, n'a pas salé la kiokasi, n'a pas tika. Amen, bandito. Le temps est mauvais. Nzambé a ligné l'ibiso, n'a pas makanisi, o ezali, ko baby sate. A ligné l'ibiso, makanisi, a songi té. A ligné l'ibiso, makanisi, ko baksa un plus de l'église corps du Christ. Aligné biso de longo soki to lobi to yoka to simani de comme accord et ça y est tongi pe pour ko ba Nzambe ngai na poto na vana na ngai Marie te na sana Marthe mais poto na vana papa na otongela o pe église na otongela yo baba pour ba vana est-ce que ba tinde ko sa na mourana to e ba moment nini okoko sala eloko ko sala béni na misu ya Nzambe. Ce qui nous a un moment te ya koyeba ke o tozo sala diboso na Nzambe eza na tina te eza donc ozo sala ozo zela se penza mego o moni ni na toki na sali trop na zana social na zana intercession na zana musique na zana bo et tant sala bangwana makamino bana mtema nao l'église akanga mo na saka biloko ba fa nani opende makamba c'est pas qui a choisi le bon plan. Oui. Pourquoi t'as tant on y a pris 4 commissions, 5 commissions. Tellement la commission n'a pas qu'on m'a foutu. Amen. Commission là, la tête et non, on s'est moment tu vas dans la cima. Non, papa Nicolas Zomo n'a pas papa les monsieur ça c'est pas n'a pas été. N'a Zomo n'a pas été dans le camp. Mais tant on a koya, là il s'est dans son kaki. Kuna zwa nzela nanga oyo na yebi moko na moko ndenga zaliawa aibi bisika utana Nzambe. Amen. Moko na moko sana secret na Nzambe na ye aibi biloko nini Nzambe asala na kati na ye aibi biloko Nzambe asala na liboto bitumba nini za akunde so butu moyo soko ile kati na Nzambe lino na Nzambe ko ngolo kango lokola mto azo saka na te ozo ko parole Nzambe na akala oyo kata mozaki na ndimela ki na oyo kina no tango bandiko ya mingi nyoso tu sansango ezali lo Nzambe. Amen. Oh, il y a du côté, non, il y a du côté. Et le Nzambe a bon côté. Parole à Nzambe, mon doigt me semble mon outils. C'est l'esprit. C'est pas que Vandi Boye, au lieu aux autres bâtiments, nous avons boye, nous avons tout aussi. Au conseil de l'eau. Même bien comment on corona comme boye, on va monter. Amen. C'est Dieu qui remplit l'esprit, qui donne la sagesse, l'intelligence. Quand tu te lèves devant Dieu et l'Éternel va remplir ta tête ou ta parole, on va nous la parole puissante, tu as besoin d'un neba yoga dans le wana. Mingi pe, on a sa bungaki. Na yeba kite. Et le moment où ya muke pour moi c'est pour pas bien. Ah, quand on a bunga ndambo ça n'a récupéré. Moi na Nzambe so bola ka remarquer. Amen. Ni mo Nzambe eza mopanga. Eza couteau d'être tranchant. Soko yoki yango koto oza na faute telema kaka popola la to bateke ko boke ngamwa kela o basenga okota na distraction kozala na bonne part eza eloko oyo chrétien eza pour l'éternité eza pour la vie na biso mobimba eza pour tant tozo tambola liboso na Nzambe toyeba ke service eza na puissance na besoin na Nzambe. Mais service c'est la puissance numéro 1, service la parole de Dieu. Amen. Basi mi bale wana bayaki bandeko. Mais ba ko swana ba ko beba na ngapa na mona na ngonga ba ko beba. Bazaki ba tumoko ope ndo ndeko na mito apenda ko se. Asa le bancho to lié. Parce que
que niveau musala sala kitabu de boko la discipline yi comme so 15 comme balek na ngongana na bango moko na ndako yebisa na bakomi combien bakomi 15 solo à 15 personnes yanda mafeti ese na mafeti siko ndeko ni mofanda kana abo ya kusalisa yo abina kubomba tena isa mokonzi tanso mele mokonzi ko ebisa ya koyoka mokonzi to akutu pour kutu ndeko na ye ayeso but na pete nyonso. Il a choisi la bonne part. Il y a le poni kota makusa, mais kozala agité. Quand on a une attitude na yo, et ça la bien dit. Tu peux servir Dieu, attitude fait ça la paix bien. Il y a beaucoup avec ça yo, mon foot est andéé. Ah ma fille travaille beaucoup hein. En tout cas il faut na célébrer nos c'est beau. Il peut dans foot so pasteur té, frère nanyoté, maman nanyoté, mon touté ah on a quatre église de vani boy, mon dans foot wa ben béni. La pasteur ko béni yo. Oh ma fille, vraiment qu'il te bénisse. Et la parole des serviteurs de Dieu est à puissant. Amen. Et que nous sommes sur l'écoute de Namuna, papa peut aller, l'homme établi par Dieu et puissance sans abus à la catine. Tant qu'il y a beaucoup de loba, il y a saisi en mot amen, amen. Et oh papa n'a saisi en mot et que beaucoup de namna bon zambe nos aki na Amen. Mais sans ce qu'on a vendu qu'à cause de la caca, oh non, on a mis on dit nazaboé vraiment pour ça pas bon on a déjà trop donné la zaboé kudu. Na ko ba pele mo fo a penza do benso na yeki mate. Ah oui, na ko ba pele mo fo a benso na e okima parce que ozo battre la moté. Pour ba bisa pour l'éternité. Ezateka position mo siko awa okotika mpe awa. Ozo ta mo ko la sa ko ko ba kisaka ba nombo. So parce que abakse ki ya kota makolo obombi. Abakse kota muntu oche koto. Abakse ya ozo bomba bomba no so tole ke de ko sangana. Na ba prière na ale. Ndako bi béni. Amen. Ndambo no sense ngwali. Okomi pe béni ko. Pour okomi béni on a pu mozo ba ko bi ça la fait trop. Donc nous mériter pas. Oui ko mozo nza oui na ça dit trop. Pour nous nza yebi. Si vous ne faites pas ça sur mon bouquet, moi ba murmure wana. Na ba agitation mona anyeba ba seulement pas mon ça a bénir tant mo so yima abi. Zala soza na mkana na bande touche. Zala wana. Ah oui. Parce que tu habites. Tu es une bonne partie. Tu es comment on a été au Nzambe azokanisela biso. Tu es comment on a été grandeur de Dieu n'attend to yende no vandi ko tikinda kuna yo o yepo yo kanilo ba ya Nzambe o funga Bible na ndaku o tangi yango. Ya bi chaleur. Ko sanganisa bien. Ngani ko lekanye na église te. Attention na vandi, oh ba monter mais ça ko ba zokata mo na makota mukemke, ba zokata mo boy. Na prière mardi, na prière mercredi, so neka dimanche na mota ko mutu mochi mupaya. On dirait na zo suma campus de l'église te. Donc non pourquoi na zo sentir nazali bo sachi. Na zo on dirait ndamba ya parti na ngai zate. Parce que na mesani ndenge wana te. Amen. Lilo beto na kate combien de malobanga na raté pendant 2 mois. Combien de prédications n'a raté? Oh, on a beaucoup de vandi. Dans bana sepela. Non sepela te? Nga na boya misala pona mbongo na boya misala pona Nzambe na bosa nikoloba. Na boya misala pona na misala kanganga teke bando vandi na musale okumwa mtakala te. Nga na ngaka musala zo kabolango ndambu Nzambe ndambu yo. Mais soki komi ke bando vandi na musala ozo fandi zo tala kaka toka na mtu na beso pona mbongo kaka ubita pona ba place Seigneur bon Seigneur ngo ba miti bele boy a défaut que ça ngani ti moi eti ne voit moko si ko nazo comprendre tena binzami eza montu ya nyo so tuté et ya kuta ko umela te boyo na otika la pamba parce que na biskanza na lokotanga yo amen maman biso sunu to kana église awa montu na montu biskanza mbele lokota yi. Si vous allez sembler que non, peut-être nazana na boyo, bandi kumtanga ba bien fait. Oyo kotika loza na ngo et donc vanité, et dans le comité. Si vous l'avez kelamba peut-être pour lamba et vous allez nous pambati. Si vous avez na bana pour le kuma Nzambe monana. Si vous avez misala ou desino misala bien si mikanda pour la gloire na ye. Mais ça dit que comme on était loko moko boyo o yango pa do tala na ko bonde les souté. Na ko ka sous parole à Nzambe parce que donc nous ka parole à Nzambe d'abord on doit ko fa mke. On a même pas tellement qu'à toujours on a manqué. Pendant le dernier mariage qu'on a dit na est-ce que Marc n'est pas là qui wana. N'angoma ta était na cuisine, na la Bible lerni. Bien qu'il parole lerni. Exemple le quoi biso de tozali.
biso sundo rosalia vraiment sur le bi nous tout va bien non on va attendre peut-être avant de pas Bible à méditer pendant 30 ou 10 minutes ou 5 minutes écoute soit mis ça tu vas miner moi peut 4 de dollar paye moi 20 moi peut 10 matin na quitter mais qui n'a pas ça temps mais moyen exact mais tant d'ailleurs à profiter maman pour écouter que besoin il va pas aller à l'église verset pesami atangi pe ngo kende neti na pourquoi amen mais soit ça faut se à l'église té pour qu'on a bonne part ndeko oba mutakala oba ba mutakala donc beta misume yemo yena kati no yeno poser souté pour tu na référence te bongo dimanche on va descendre mais quand on va terminer bongo o kuna msuchi ko ba ko ensemble ngo no ba bien ki filmer té mutako yeso minyo soté amen amen pour média la mo esungaka anarata kina récupérer na YouTube na mikutala mke na ko mesuma connecté mais nzamba lingi biso na distraction te nzamba lingi biso na distraction te nzamba lingi biso tozala batu oyo surtout nazobeta CT na toza na mois de la femme nazobeta CT mingi na ba maman baza batu nzamba zo bino confiance aux nzamba pesa biso soki to yebi yango to ça va insulter amen to ba ta valeur entre ça va ta valeur amen pour nzambe azwa yo mama mwasi femme atieyo kota ba disciple na ye po tanga zolo ba parole de Dieu yo zana po zo yoka amona kutu yo olongwa pa defo zala wana pour enseigner yo mais moi ça te dit bien aute na Yesu musika so tozoni na 11 tozoni na Luc 11 tout le monde à côté ya service ya parfum Maria Zalaki asara koneta ki bola mwanzambe tama mobele muntu mona mona libana mais sikolo le nda kuna biso eloni na osala nga pa fina zana zo pendage chaleur wana penda bien onction na pa fina zo mo bien mais il se fakota na nzoto na yo kota na motema na kasi ndako ngona oyo Yesu akotaka eza mitema de amen eza mitema so motema neza disposer te motema neza ya nzambe te motema neza na place pa ko tia nzambe te po makambo tondi ebele motema eza déjà et comme na ngwa agiter na ba blessure po mutu azana o ye problème amen mutu problème na comme ça on la blessure même le nzambe ye ko de place te amen même tout ça sensible na parole nzambe ce qui le nzambe ko tika ba ningana Seigneur na saisir yango o baba mchar de plus bimier ngana otoza bongo keso ki parole ye penza koti attendez o parole a pété o parole a boy parole a pété ezala kate parole a pété ezate pour dire toza boy soki to yebi bien na nyoso to sala ka liboso ya nzambe tozo senga ngo tozo ba pour nzambe na pesa so faveur wana mais apesi faveur mo pena bana apesi faveur na basi après nos peuples mis à part tout nous autant à base à Bible de aussi sa prière et nous nous avons salté na biso yeso matisa biso niveau tous la maman c'est donc maman difficile tous la maman olo toningana otoza distraité otoza ben inquiétude mais plutôt toi il va couper sa sens il y a besoin na biso pa nzambe to recommandaka sort na biso mingi pa nzambe ke toza la batu oyo soki to vandi boyo tozomona ke na minute oyo makamisi bazoloba na église bazoteya eza pamba non yeba ke ntango yo ye uti na ndako oye po ozala nde moriaki te oye po osi révolté otalaki mwasi na ngango mpenza eza nini po talaka babamba na mbala baponeli biso lisusu journée de la femme batiango sotonaka nini nga na vandi na kanisi mpenza likambo oyo batie journée de la femme na mois de mars. Chiffre 3, c'est la résurrection. Bataille de mayele, hein. Pas dit que maman il faut que maman c'est quoi? Faut pas qu'on d'aga bango. Amen. Alors c'est que c'est ah oui, c'est que c'est biso. Tant que c'est que c'est biso, c'est tout le cas fouet. Mais tout ce cas là, mais tout ce cas il y a murmure, il y a qu'on regretter, il y a distraction, agitation, il y a qu'on tala au commun de comme la tête au kotiango, au commun aux autres qui comptent pourquoi ça va pas mboli na yo. Maman difficile aux maman ndingwana te. Amen. Et maman difficile aux maman ndingwana te. À chaque année tant de gens pour célébrer likambo il faut tala année passée le on a gagné.
na bakisi nini liboso na Nzambe parce que mutu so apesi faveur à côté ya te mutu so apesi te ngonga ayale msu côté ma boy non mais ozana eloko na kati na o mama ozana eloko mama ozana eloko amen mutu kaka pusa na pene na yo ayoka kaka tama mutu kaka mama ado mutu mpe mingi ya kaka bana mibali tam so ayoki ba bi mama so pinza pe so za mutu ozana oreille pour mbende batestaka biso mais donc souvent on ninga mwasi na kotala yo na moni na bon na bonzambe mami la mutanzambe mais pas mobile no leso moni blom so pingisela ya modo atala bi mire donc ça na été amen pour aller bien je fais la vérité mais pour la ninza ba pesio faveur wana nzamba pesi faveur pour moni tozo militango apesi faveur wana po yonde ndemo zaliwa no za mutu oyo tango zo sala biloko na yo liboso na Nzambe eza biloko mingi oyo Nzambe aza kopesa connexion na kati na yo na bomoto po yo so yake pai na yo yambaki ye oyake pai na ye pona ko cha oreille na po oyo ka liloba na ye akoti ko pamba te tout kala ba mama oyo ya distraction te murmure te inquiétude te mama est difficile tellement tango zo sala bikambu na moko pona Nzambe sala moko na yo moko ndeko so mona ko associer mutu na za 10 kilo tika ye salela Nzambe dona ndenge esengeli pour que gloire Nzambe emonana ozotonga yo mire mire ko ya te pourtant mire do ko ya ezalo ko ndeka lobi ba benir yo déjà va mapambo lino mais moi ça va tout ça la kamona ndambo ya benezum fese telemaki enge ba dokenango etele misusu bandi ko za po moi faut mourir yaki bali ba biso mapambo na korbote toza la basi oyo soki apesi position na likambo totala teke ekoyela ngali wao ekoyela ngai nini bakoboma ngai lobi bakosala nini bien na koma mutamawa be wabenga na ngana ndaku ubi bakosala ngani nini tokotanga na pona parole Nzambe tokotanga na Matthieu 6 verset 33 mutazu ya tangi Cherchez premièrement le royaume et la justice de Dieu, et toutes ces choses vous seront données par-dessus. Amen. Amen. Pour le canon du royaume, nous sommes tous au Luca et pesa me la biso, conformément de la parole de Dieu. Parce que Nzambe a kosa kate. Nzambe a ya ordre. Donc, autant nous sommes dans 1 Samuel 15, 22. Samuel 15, 22. Je lis la parole. Samuel dit, l'Éternel trouve-t-il du plaisir dans les holocaustes et le sacrifice, comme dans l'obéissance à la voix de l'Éternel? Voici l'obéissance vaut mieux que le sacrifice, et l'observation de sa parole vaut mieux que la graisse des béliers. Amen, amen. Tu peux le banane ma boue. Alors que c'est clair. Sacrifice c'est dans le penza et le côté ya zela mpana biso. Il y a une obéissance. Cette obéissance c'est dans la carte na biso. Nenga utu kolobana et donc le yo bonzeli mutema na yo bonzeli attention na yo koti na kati na exact donc elengi ko kama mafuta ya nyama mafuta nyama na tunafufa moto ya katsomo ya solo batuma na mafuta tunapotata kamundele kota mafuta soit tumioneza ya moto na mapilipili mais so Nzambe alingi donc alingi donc tout ça la lolenge donc il match sur niveau Nzambe na elio moi action de grâce pour na campagne na saki qui moi nini action de grâce na yango et ça bienvenue parce que obongisi na yete oye nango po oyo ko corrompre Nzambe ba corrompre été
Surtout à la plutôt na katia obéissance au mari azalaki nango. Amen. Mari azalaki nango peut-être ou abenga nango peut-être ya propre. Pe na ki nazo répondre l'autre quand on continue nazo répondre pour na ye. Yimo comme nazo yebisa ne connaît pas calme-toi. Lié koto nde azaza au lia déjà. Donc service à table ezaki mabeti. Mais ça la mona ngonga malamu. Ça la mona ngonga malamu. Ceux qui service à table au salon ngonga malamu na banda na bateau zo servi ba obudete ba ko ba ke bon to susi da ko sambela to susi ko élever nzambe maintenant on peut célébrer to ko chape mesa to lia na biso amen. Mais tant bon bazo sala makambo oyo zo mona ke bino to ko zo duka eloko moko songolo mutu moko songolo obo duka biso to mona te. Yule yeko na nzungu kada kada babo ekrede kada bondo mbosani mobulu. Après kokolo ba peke babeti na libaku ngai na tina servi bango bon on dit ba ngai ko lia biloko na ngati mais au servi on ngonga malamu te. Tout là ba maman tu ba ko sala eloko nsu to ibeta ba mabakuté et tout ça kabatuté makambo to ko sala ndoso na nzambe ezala sans tâche ezala offrande ezali agréable dans les yeux de l'Éternel ezala offrande haute ezo lumba solo non. Tant que ça les locaux liboso na nzambe to yebi dona katanda kanzambe be esuki peka kananda kanzambe te maman oyo aza maman mo santu be maman ozo kolanda Yesu bubu nzambe na yezo la de partout bisika azali amen. Eza commentaire te na koloba mena zo ba ngesi la sala ba benga maman pasteur et pendant ni na kauchango non c'est kakuto parce que makambo bo sala na ko malingi carrément na se bon ngaya wa te na makambo bino sala ko zwanga te kompe na ko sanga na azakuna est-ce que ma pasteur azakuna pasteur azana maman toza pardon ngape na koti pe na risque na bango mais ça me sous serment ko yo benga ngape maman Esther et au sert na biso to ba kotala pe batala na bi azaka ser minute to sanga na kana atenza en ba ser mais ngana yebi pasteur moko alobango alobi soki okomi na esiki tant que serviteur de Dieu servant de Dieu c'est présenté amen. Sinon donc c'est mélangé. Si on se mélanger la faute na bango te yo moko faut le ba pour l'esprit de Dieu maintenant et voir au kota na kati na bango pour bango ba banga ko la peut-être bloc mo e kozala ke ba ko se fait ridicule tu vois parce que nous tous dans nzambe oza spécial amen. Parce que na mona ngo bisika na lekaka je mens pas na se présentaka na isi bato lolege nazali et surtout biso ba maman totambola pe bisika ebele toza pe na bato tozala na bango mutu musu pe akoko yamba Yesu na balabala pona yo le musu pe ata yo kango lelo te attends to abi la petite vient en mangeant tant on voit bango plusieurs fois tu mutu na ko se rattraper à komi pe la bonne part amen. Mais au moins que on sala un plus na kati na yo to sala musala ya nzambe pona bato te to sala mote pour le musu ko benga na ngai be ba ko sala ngabo non sala ngo po yo lingi osala yo ka liloba nzambe po yo olingi oyo ka po obika parce que yango na se ya moi na likolo oyo ko bomwa na te oyo ko changer te c'est la parole de Dieu amen. Yango maman tango yo zane sika pesa goût na ba oyo baza foué be na ba ba yebi na nzambe te zala makasi pona ko remonter moral ya jeunesse moral ya ba maman misusu pe za maman mukolo mais azali msu branché te bazali ole ya ko miomire be ole ya ko bude be ole ya ko loba ton mi ya ko pousse la pena moninga ko yeba pasi na ye ezali ni po mu début parole on peut moi malamu toza la tensionner ba maman édifice maloba o nzambe atena kati na biso o nzambe akotsa na kati na biso soko za na connaissance ebele kabola la baninga amen. Botika baninga ba péririté baninga bazala distraité baninga batika la té baninga bazala bato o te qu'on dirait ayeme azozala connaître surtout là où ba maman ba telemi yeba que l'esprit du Seigneur ezali wana maman soka ningani yeba que église pe et ningani surtout ça dès combien encore pour évangéliser église de Dieu et kozala monter amen. Mais ce que ça dès combien accordé et ben nous avons ceux qui te yé to so mona netité mais netité il faut tu pasteur il faut tu frère Kingandi il faut tu non il faut tu ya biso moko dès combien accorde pour kolonga yo pesi idée o ya pesi idée et surtout l'idée aux pesi ça pour na liloba malobo to na ko bimisa me bisika to zalaka et pas ya bande ko na biso et pas ba to kanga ka munoko te
na ba famille na biso na ba ninga na biso a quartier. Parole est bon la nyonso. Amen. Parole est bon la nyonso, surtout ba maman na confiance ya ba maman édifice pour nzamba ebisaka ngai ke ba maman édifice boza n'importe qui te boza somo. Je sais pas ce que boza na kamunga na otika ko boza na kangote. Boza terrible ba maman édifice. On beta na maboko na maman édifice. Boza makasi na kombo na Yesu. Bose zimakate, bomo na kate ke obiso e biso no boza likolo. Ponza meta mamone bino likolo mamone bino ya ndenge nini? Boni na bomi tunaka. Amen. Nzambe alobalika mupamba te. Tolongwa na division. Tolongwa na distraction. Tolongwa na ba te. Etalinga ite. Niwana nte ezala te. Bona édifice nzambe aloba yango. Soki toza te comme encore to mona loboko na ye. Mais soki toza na biso na division to ko traîner. Bobo sa na kayango te. Tolongola parti pris, sentiment. Tolongola oyo koya ko bebisa lipamboli o nzambe apesa ki biso poto vivre loboko na ye. Yango ngai na nyonso oyo na césure koleka lokola kozala na écoute ya o babenga yango son kozala o babenga yango ko bouger ndenge Martha lobaki na ndeko na ye akangi makolo na ye na misapi azoko kata ko bouger te tamu tozali liboso ya nzambe toposa na eloko te tolongola oyo koya kobebisaka bonzambe na biso liboso na nzambe so tusana kata ndako ya nzambe. Ndaka nzambe za place oyo soki oye zala toujours humble. Tika nyonso tu ba souci, tika oyo kwa kokanga lipamboli na yo, tika oyo kwa kosala ke yo omona lolenge oyo yo okanisaki peut-être na ye na église ezabo omona pena match échanger tango yo yobi na kota ki kaomi na demi ok pour la parole ezwa ke sika. Amen. Parce que liloba soki ezwe sika mutu akozonga ndenge ayakite. Mutu soki avandi na liloba nzambe na kati na ye aza mutu o ata passe ile sikoyo akoyeba kaka koseresezi. Amen. Amen. Na nzimite nzambe atika banonga mutu toyeba kosaisir likambo oyo moi oya mars totika ngo eleka boyite mutu na mutu asala sacrifice ne boso nzambe soko kokoka kokojinete ndenge mama Anto alobaki soki okoki ya mbala na mbala te ata mbala moko. Concentre-toi avec Dieu. Kotam mozindo ya kolinga koluka comment mama akoki komibakisa na kati ya bomoi na ye na kati ya service ya nzambe. Eloko ezana koza na service ya nzambe eza nécessaire. Être dans le service de Dieu. Ya moko da mama téléspectateur yo vanda ka l'église ça que loko te. Prenez loko moko sala. Oyo moko moni keza capable de sala pour ozala bénéficiaire na kati ya futani. Puis ya na paiement oyo futa kabiso. Amen. Tous à la balle, tout le monde est là, on a bon, on a battu dans le côté ni non, ni ngana maman, na katia moi oh la masse oh ni ngana zoe loko moko sale la nzambe na yo, eza la sans tache, eza sans murmure, eza na katia inquiétude mon côté pour mutu moko kamona makasi ya zalité. Martha pour apesa ki position na ye, Marie pour apesa ki position na ye. Mutu na mutu afaya ki oya ye mais eloko ezala ki makasi ya mutu oyo apona ki ngamba kitoko. Marie aza disciple, Marthe pas un disciple mais il y a une distraction. Omoni. Donc na minute oyo toki ma distraction na kombo na Yesu pour que kombo nzambe etato na kati na itonga oyo. Tika nzambe akumisama na liloba na ye. Ndaku to papa pede kabete na côté na yebaki na ngai te kutuke mercredi za le 13 en tout cas ça ki ngai susu esengo na lobi lelo mukolo na ngai vraiment ya mbotama na ngai na za na ngai bébé na yesu côté ya parole ya nzambe na ndoko sa bloka bosoki yo te nzambe esaki ngana posa kolila parce que nzambe to sakana kana ete ngana yebi na ngai susu pede kabete ngana botama lelo na yebi pete. Alors coïncidence là pour moi je trouvais ça un peu bizarre. Na mona mwa ndenge na mona mwa ndenge na bi papa nana kosa bloka boye boni to leki na bango na ngai matika mukili o bazalité ngai Esther le na telemi lisusu na mokola mbota mana ngai obakise ngai suki na ne de plus pona le badiloba na yo ngai nazalaki na ngai mokoleka leka nalaki na ngai mutu likolo nalaki na ngai mutu na bilinga lelo na koma
mutu moko oyo atele mso ina mbata na oyo beti koto na zo mso pe koto beta na yo. Amen. Bongo siko nzambe wana vraiment. Soki na zo lo baboye. Nazana maya misu na ngai. Si je vois peut-être les gens qui négligent sa sœur, son frère, pendant que les kanango, ou les anango futilité, azumona peut-être que non, total asima. D'abord, le royaume. Nzamba zo beaucoup.